Zamba pambola bandeko nyonso ya Brésil. Alléluia. Merci Père de gloire. Maintenant on peut s'ensemble là, merci. Maintenant on pambola nzambe oya la musio na to malelo. Alléluia. Misala no na bomo inanga. Alléluia. Oya tika kangaite. Alléluia. Muninga malamu. Nzambe pambola ba sali na yo na Bilbao nzambe. Pambola bandeko ya Brésil na São Paulo. Alléluia. Bolingo na yo etindi ngai. Nagumba mela yo nzambe. Bolingo na yo etindi ngai. Nazwa tanko bondela na tongo ona libota na yo nzambe. Nazo yebisa yo nzambe soki na lamuki lelo eza mpona mawa na yo nzambe pambola libota na yo. Gloire soit rendue à toi Seigneur. Nous tozopesa nzambe oyo merci. Azo mérité ba merci ya couleur nyonso. Azo mérité matondo ya catégorie nyonso. Kanisa place outi. Na place ozokende. Na place okomi. Alléluia na yebisa yo. Oza papa. Mutako okomisa ngai esika na komi eza kaka yo. Yango na nzambe nga nazo pambola. Yo pambola basali na bilwa nzambe. Nani akokani na yo. Nani alobaka lokola yo. Oza nzambe. To uti mosika na yo nzambe. Alléluia. Nani akokani na yo. Nani asalaka lokola yo nzambe. Mokota akokani na yo nzambe. To uti na yo mosika nzambe. Na pesi yo merci oza nzambe. Pambola basali na yo nyonso na neto likombo na yo. To uti mosika na yo nzambe. To uti na yo mosika. Lokota misu na etoko nzambe. Oh nzambe. Ozwa bati misu na kati ya humiliation. Na kofingama. Na kocholama. Kasi nzambe ozakaka nzambe. Nani akokani mutu na mutu aza na histoire personnelle na nzambe na ye. So oza na histoire personnelle na nzambe te bele mene no komi mwana nzambe te. Aza nzamba solo. Alléluia. Nani akokani na nzambe oyo. Alléluia. Abikisa yo na maladi ezanga boro ezanga kombo. Alléluia. Nani akokani na yo. Nani asalaka lokola yo. Nazo pesa yo merci. Nazo pambola ozali nzambe. Nani alobaka lokola yo. Oza nzambe kotikala nzambe. Bana kopambola nzambe oyo. Bana kopesa nzambe oyo merci. Bana konetola kombo nzambe oyo. Shalom shalom. Nzamba pambola bino nyonso. Nzamba kumama na ina bomoi na yo. Loba na nzambe zwa nkembo. Zwa na yo lokumu. Na pesi yo merci pour na tongo kitoko pesinga. Soki na lamuki nzambe za pona mawa na yo. Soki na lamuki po eza yo nzambe olilinga na lamuka. Mingi to lalaki na bango. Je vous dis chaque fois et je vous le répète encore. Tant to lalaka ezalaka posa na biso. Mais pona ko lamuka et dépendra na biso te. Pona ko lala bien mais ça dépend na yo moko. Mais pona ko lamuka ezo dépendre na yo te. Au gros, ça va projet de l'obogis. Mais pour un projet de Kokisama, les autres dépendent de la yote. Malgré qu'on ça la fort. Ce qui nous a dit non, bien mes amis. Yangwana tangu nyonso ngana yo. Tangu nyonso ngaina yo bien le Seigneur. Tozo poussa na liboso na nzambe. To yebaka. Que no soki na lamuki izapona nzambe. Soki na lamuki izapona mawana nzambe. Iza pona bolamu na ngati. Iza pona mayele na ngati. Iza pona mawa na nzambe. Yangwana nzambe nga nazo peso merci. Bien me pesa nzambe oyo merci. Pambola nzambe oyo bien le Seigneur. C'est lui qui dit un mot et la chose arrive. Yende mtalo bakali loba moko pe loba ikuma kambo kokisem na bo moina yo. Azan nzambe ya solo. Azan nzambe oyo loba kali kambo. E mtalo ngola kangwa salakati. Yangwana nkolonga nazo pambola ye. Yangwa nzambe unga nazo netola yo. Nani akokani na yo. Nani asalaka lokola yo. Oza nzambe. Okotikala nzambe. Alléluia. Nekotika vina ngana. Bana kotika vina na boko na nzambe. Bana kotika bomo na boko na nzambe. Alléluia. Oyo loba ke kokisa makanzambe. Alléluia. Nani akokani na yo nzambe. Alléluia. Qui est comme toi, Seigneur? Nani akokani na yo nazo bondela yo nzamba solo.
Qui est comme toi, Seigneur? Nous avons de l'homme comme ça, Milaka. Nani akokani na yonza, uzanzambe. Mokoki se Milaka Isaïo. Alléluia. Nani akokani. Alléluia. Milaka no lobaka na bomo na se ko amite ko kisa mite nzambe na ko bima na mboka oyo te. Na kotika mboka oyo te nzambe. Mokili oyo nzambe na kotika yango te soki okokisi bilaka na bomo ina ngati. Bele mafuza ka déterminer nzamba alakani ni pona yo. Enoke nzamba alakili yo makambo ale yo zo zela oya satana na vina yo comme ça pour kindavant. Non kindavant. La vie ou la mort sont au pouvoir de la langue. Oyo zo loba. Oyo zo kanisa. Ya mabe yango kokomela yo. Yo moko kimisaka ba promesse nzambe na munoko na yo. Yo moko kimisaka miracle nzambe na munoko no pona mutula yo kanisa malamu te. Oh nzambe yo kama. Nani akokani na. Nani asalaka lokola. Nzambe yo kama. Na bondeli ozali nzambe. Papa yo ndo lobaki. Nazo bondela yo nzambe. Nzambe pambola bana no na longa. Nani akokani na yo. Nani asalaka lokola. Alléluia. Yo ndo lakaki nzambe. Abakuki lobi même promesse ezo umela. Quand on a précédé, on fabriquait promesse na marque là. C'est là ya. Ego koki sama nzamba kosakati. Quand on a âge na yoti. Caleb ba pimela kaye héritage. Mais ko senga héritage na âge ni. Alléluia. Nani akokani na nzamba. Nani akokani na yo. Moko kisamila kana yo. Yo moko lobaki. Milakana ye koko kis. Nzambe la bondeli yo. Milakana nzambe kokisana bomo ina yo na ki fierté na ki fantarte. Mais na ko bondela nzambe. Na ko supplier nzambe. Na ko za na bonne communion na nzambe. Yango ko sala ke milakana nzamba alobaki pona yo kokisana. Aussi longtemps oza mwasi ya mabondeli te. Oza papa mabondeli te kozela bilaka na nzambe te. Nzambe pambola simiki na nga parti ya Lwanda. Nzamba pambola. Alléluia. San Paulo. Bopambolama. Lwanda bopambolama. Londres bopambolama. Bilbao bopambolama. Alléluia. Papa yonde olobaki. Bilaka na yo kokoki sangola. Papa yo lobaki. Mais afin de miéter, afin de qui miéter pour l'ensemble promettre hier. Il y a un gros promettre qu'on a ouvert sur la porte. C'est que ma fierté, et c'est que ma compte à ma bonne délit. Afin que promesse soit avec Kokisama. Il y a un lobby na cotine de lobby lamba lekinanga. Il y a un cotine de l'eau valise. Na cotine de l'eau mbongo. Na cotine de l'eau carton iloko. Obanda koteka. Olobanda kivantar. Ezande moma ya kofukama. Nzambala mina kopeso libala. Na kopeso mabota. Eza kivantar de po prophète ne ratakate. Ezande likambwa kobondela. Parce que entre la promesse et son accomplissement, il y a toujours un espace vide. On va bénir combat. Entre la promesse et son accomplissement, il y a toujours un espace vide. On va bénir désert. Bana Israël va l'éla qui m'a cassé en Égypte. Bimisa sur la boum. Nous avons parlé de ce bimisa, nous avons laissé un sein. Nous avons pas pharaon. Mais ma maman m'a dit Cana. Non, à qui d'abord sur le désert. Talanza. Si on a un moto pour moi, les gens encore. Comment mutazoni okwama? Abike ena bimi na pasi. Na bimi na minioko na boumbu. Nzambe nzela mukuse ya ngoyo. Komisa biso ba isikamu. Yozo mona ngobongo. Menzambo asala ya motema na. Ukoba ke pasteur na tole kama kama wa pesi koyo. Na utika jeune prière siko ya makasi boya 21 jours.
Il y a trois de salanayo. Mettez les mousses comme les gars. Il y a un zamba mazo yo kangato so kangati. Il y a un zamba mazo mona ngato so mona ngati. Le loli mutu moko à comprendre on a solo banaye. Comment on a tout comme la gali kama besikoyo. Douleur donc de l'hostilité, monsieur Bakisami. Mais na côté qui m'a bon dit. Na personne frère n'a sacrifice. Na personne qui dit n'a pas na yonza. Bien aimé, nous avons ça compliqué. Bien aimé, nous avons ça compliqué. Nous avons eu mon lakaki. Nous avons eu mon prometaki. Nombre 23, 19, Bible lobby. Nous avons ça moutou te pour ça. Alors, on a moutou te pour changer ma solo. À se repentir, à changer ma canisse. Non. Oh, il y a le bac qui m'a compris ça. Il y a un bien aimé dans le Seigneur, dans notre soupe, sans savoir, tout le monde est ensemble. Tout celui qui ne sait pas ensemble. Nous avons pas mon petit frère par la loi. Bien aimé dans le Seigneur. Tout celui qui s'est mis sur l'ensemble. Quand les bâtés bien aimé, quand les barreaux sacrifiés, Balaam a les marques sacrifiés pour les soucis des alaki. À quoi ça Israël? Comment Moutou a son bundista, a son lembaté dans le sacrifice? Et yo sambelika mikolomi balé et na lemina na pongi. Pongi na kitoko makasi na lamkana ngati. Non la non ka indifféré. Yo ngani sokol be na indifféré ça te la passe lui indifféré. Ça te n'a pas continué à attaquer la attaque kayo. Yo sele qui fier. Ya mbeto ni ekese. Ta on la ne toko. Quand crédit matin sur la moquette de prière. Aux autres déranger dans ma colonne pour la laver dans le salon. Je l'ai comme une porte comme là dans la chambre. Il y a un peu de monde la sombe lio. Au côté de monde la somba. Je comme eh ngana fuka na kokate. Na prendre la ligne à moté. Mozela ka so simbi ko sambela na kisasa. Na mboko uta ata 3 heures du temps. Ba obenga ka yango yebite ke ba melakati. Oza mwana mwasi yebite ke ba sokola ka basani. De lo tour na yo. Oyebite ke ba kombola ka lupango eza tour na yo. Boti ko betsa ka mabaku. Nana silisi na nzambe na ngate. Sona yebinga moko sona sina osona osalamu. Aussi la prière 10 heures. Banda 4 banana. Bana bana Congo. Je l'ai commis prière 10 minutes. Pema. Milimu. Yamala mutu ya mabemo pona. Tout ce qui se passe dans Zambé. Tout ce qui est dans le lend de Zangatina bien aimé. Bisous, tout ce qui est dans le Zambé. Lui qui se passe dans Zambé. Zambé a promis que tu es juste. Si réellement prophétie oyo ozwaki. Et ça m'a dit abaté n'est frère sur Guinée dans Londres lobaka. Osa passer dans ma diaba, osa mon dime ma diaba. Nzamba lobelio nini lelo. Semaine o nzamba zo taliso nini. Tika kite timi kiti ça. Ozobo ya ko benga boani. Dieu t'a dit. Mais je te dis aujourd'hui, entre la promesse et son accomplissement, il y a toujours un espace vide. Le désert. Bien. J'ai vu la souffrance. Moni bikamo on a le salamate na vie. Mère je kabona katikati. Oyo mutu mon côté, banda miracle ça va pas Moïse mtakabla asuma ya sabo côté. À part Josué mtakota na katamai na fleuve Jourdain. Bikamo o Israël mona mais il y a différent na fleuve, il y a différent na océan, pardon, il y a différent na rivière. Maya njili ya fleuve il y a rivière. On a au quatre ça moi ils ont les langues. C'est rien pour la mec sur le bon nager au pays. So que me to pays. Mais ma est kabona katikati.
bikamwa oyo nano esalama te na vie. Bien aimé ngana ba promesse nzamba pesa biso. Oko risque ba peso comme maman ba promesse. Papa bilaka mata promesse pe mboko mo ko semna vie na te parce que ozo yeba ne ba tambola raté. Muto c'est la promesse en Nzambe, azala en écoute en Nzambe. Muto c'est la promesse pendant Nzambe, atambola selon volonté en Nzambe. Est-ce que vous tambola ne Nzamba li? Dimanche la tia ke loko wana Nzambe asala ke lo côté na bomo ina biso sama lo banaye yo lingi maloba Nzambe te moto linga Nzamba sala lo bikamo ezati po eza na bikamo mon côté komela yo oyo eza na Bible te bikamo nyonso oyo ko vivre bakoma na Bible so bikamo oyo eza na dehors ya Bible eza bikamo moko sophistiqué. Comment tu copies en moitié et Dieu veut origine en moitié. Je n'arrêterai pas, je n'arrêterai jamais de te chercher. Je vais te suivre, Seigneur. Nakotikati. Nzambele kotika vina ngana mabokola. Maintenant c'est comment on ensemble. Maintenant on sait comment on ensemble. Maintenant on sait comment on ensemble. Bino le bon inayo. Le banzambe yom to bimsi en Égypte. Pour yoka qui passe na ngai. Mais nzambe faut comme ça ake non na kana ake no sunzela mususu. Bien aimé lo sambo futaka. Kolembate na sambe be mingo na situation na mona ngelo tena limbinanga. Nzamba yebi mukolo mfutu na losambo wana. Losambo efutaka. Losambo epola kate mikite na misu na nzamba. Je ne vous ai pas dit que c'est la bourse la nzambe moko. Azo luka mbongo pa luka place ko somba mbongo ezati. Bakute na $25,000 à pamba na kisasa. Asutuka sambela bona ndeko moko akende na ye. Ndeko na pa kende abala ne mwasa comme sambela na église ya mwasi na ye. Asutuka ka mukolo moko ndeko mwa benga. Bayoka basolona mwasi ne no photo sunga ministère ya pasteur oyo. La reconnaissance, paix. Ndeko na nzoka koma na gouvernement. Pasteur wana yebi na yete. Pour changer les zones. Pasteur a tiré la matin na l'église na matete. Ba ba kino ba ngiringiri. Pasteur a bossa na ye. Yangwana ko boya ko changer numéro ça très avantage. Yo ye poto so changer numéro de 100. Mosalika ina ni na poto. Bon ko so na 10 ans. J'ai 1000 numéros. Quand on a changé le numéro, t'es bien aimé. Quand on a changé le numéro, on a tout dit. Parce que là, bengaye. N'engani bona tu as pour ma chambre, tu as 25,000. Abi ba terrain nous en a combien? Abi ba terrain place à moi bien. Et je m'en a partir à 50,000 sur le colo. Abi ok d'accord. À quel moment c'est le sambeli? $25,000. Ba vire ya mona compte à passer loin. Abenga semble na ngai mutamalanda tama ngala kutani na. Lo sambo futaka. Yom to sambela na ben tereso pesi ngambo tena osambela ote osamutama wa pe ya passe. Yo bazo sambela no awa omoni loboko nzambe atokei ko bossa na ministère ote pour soutenir un jour. Et ça fin du mois à passer natini mbongo futa local maman moko atinda ka mbongo internet chaque mois nzamba pambolai internet église a foutu la route aza musika a tiro so futa combien atinda ka chaque mois 50 € internet à part ba dimna action de grâce 50 € il y a internet à zangi sakangote le sang pour la gâter. Pourquoi foutre à moi? Pour à mon alobo Nzambe na ministère oyo. Batinda yete. Nous avons passer chaque mois.
ata mbongo na nga dime ezalaka mokie mais contribution na nga ya sale na dime na nga nakozangisaka te chaque mois nakotina mobali na nga atinda mbongo wana omondi loboko ya nzambe na ministère okokanga motema na yo te sina loba soko opesi mbongo no mpona contribution église paster akolia yango te or paster wana azolela aza na atambolaka makolo autaka kinkole ti matete debono makolo azwaka transport 50 000 25 000 ekwele na maboko koki maka azwa 5 000 aso mafatire moko ya occasion abi non baninga na nge ebele batongi bandako na mbongo église otali baeglise na bango ntina te me bandako batongisi bakara baotambola mpona koinfluence bato mais biso toya lokoso ya mbongo te abi papa natindi mbongo wana na compte église tosomba place nabi papa nzambe akombola nabi nzambe akomona yo losambo efutaka bien aimé lelo yo omoni loboko ya nzambe na ministère okokaka motema na yo te pambola ministère oyo atobona kopianga lipa na lia mais futa ta local oyo esika ezo maintenir bandeko no na bilbao basambela parce que lelo local ane ekufi internet oyo ekatani yokasi babolamu oyo ozomona na priere oyo komona yango lisusu nayebisaka bato ya bilbao mokolo local ane oyo ekangama na kotia superieur na lini te suis capable akosambela nga na mwasi nanga na ndako ekenango mpe bien mais tolobi non tosangisa baninga oyo baza ya kolemba bakota na priere na biso tokabola grâce oyo tozala égoïste te et pourquoi totie ene égoïste Galate 6 elobi nini moto azoteya sango malamu aza na droit ya baparti ya part ya babie na yo bandeko bayebi ndeko wana mosala nzambe na chaque fois nga nazwaka badime na bofrande na basacrifice après kofuta local na biso natindaka transfert na papa zwa futa tike papa zwa lia basecrétaire église na baserviteur église bayebi yango bomona maki no transfert paster atindeli mosala nzambe oyo bapesi mofrande na sacrifice na mboka bena bibo yango botindela ye directement mais o paster yo kozwango te nga bino eza concurrence te soko opesela kwanga na zwango ndeko moko asaki offrande ya sacrifice batindaki elobi na bi zwa nimero na ye tindela ye pesa ya lia nanga mposa na ye bamontant te atotiaki yango 10 000 etalinga te pesa ye c'est ça soutenir des hommes de Dieu qui marchent bien nayebi te pourquoi makambo ebimeli nga sikoyo est-ce que yo soutenir la misala yo oso soutenir pasteur babimelaka bino mbongo oyo pasteur azoya atia osolito ya lingi yo akoma bimana yo alosi okomi dona Christ ya église wana nzoko ozodone mbongo na charge na nsima yo ozodone ye makambo mosusu azokende na donation ya bien olingi yango te nzambe pambola bandeko nyonso bakotaka na ligne oyo bamona loboko na yo e baza na force courage ya kosoutenir ministère oyo tokende mosika bon na posé na revisiter bamboka na bino na revisiter bino na mbongo nini ah passer yaka pa na 3 jours la prière na koya ndenge nini na kende e bongo ah mama na bino na église ya Bilbao e ko fanda ndenge nini ntako fandi sango eza yo ko bomba kabola mwa nzambe te abina nga passer mwana mobali na bosa na ye na sambela bango kala azanga na problème sala akana ba problème belé na vie na ye na prière pour na ye akende na ye abisi na bosa na ye après des années moi si na mbali babiki no mbali epi moi si nga na komi na gouvernement place yo eza grâce atana sambela na l'église mais eza grâce à prière à pasteur à salelanga azaka na matete tam si yo bosa na nango zo bango bien na sambela na l'église na biso na Londres na sambela na l'église na Clermont-Ferrand na France na Paris na soki na Belgique soki na Hollande soki na Allemagne soki na Brésil soki na Luanda mais soki nga na monde loboko nzambe ata na sambela na kinkukusa mais soki lelonga na komi awa eza grâce ya prière ndeko songolo eza grâce ya prière mosala nzambe oyo bien aimé ko bomba kabola mo nzambe te lo sambo ifutaka bana banzambe yokelanga mawa na dutaka trop la vie ou la mort sont au pouvoir de la langue bien aimé la puissance à makina c'est na bomo ino kita et sokola yo
ozala reconnaissant eza na bandeko moko bazwa mbongo abi papa tokoza na lwanda ngabi zwa mbongo noza na kangisa yango ntina na Kinshasa yaya nga nalingaki ofrene no yo moko simba ngabi zala na kimia nga na tindi otinda yango kuna ezala ebele ezala moke pesa mosala nzambe wana lia ngam na tindi yo yasengi yo te na bino zwa ofrande wana pesa paser wana nzambe asalaka boyebi te ntango nga nazosala bongo mosi nazoseme boyebi te abi na nzela ya kanala mosala ya nzambe oyo nga nazwi mbongo oyo nalia na ndako na nga yo kanisa kotika nga akosambelela yo moto momili ofrande ebongo nga mutu natie na connexion akotika nga akotika nga te kozela kaka te yo zwa ya na mateya oyo nateya il y a plus de bonheur yabi na bible a donner qu'à recevoir yo za recevoir trop li kozwa trop mobimisaka te non apprendre ya soutenir musala na nzambe apprendre ya soutenir basali ya nzambe oyo baokende bien faut ko appuyer bango ba avancer pour ceux qui oso bundisa bango lelo soki basala nzambe na bien basili okotika na ba fanfaron okufie bando continue biso na prière osali combien de mois et tel un niveau prière na yo tel un niveau kondima na yo na ndengo salaki liboso na sikoyo est-ce que ça ka ndenge moko tala makambu na yo ozalaki ndenge nini et lelo komi ndenge nini et je te dis si tu continues avec nous c'est Dieu va t'amener encore trop loin nzambe la comme moi encore musika nzambe pambola bana na yo na Londres ouais c'est 2022 et mois de mars chiffre 3 chiffre résurrection kala te toki ne Pâques nzambe oya mona bino nyonso me nzambe asalaka na pia masumu te petolama loba na nzambe sokolanga na makila na yo yo bomonaka l'air nyonso beta pa prière nakolekisa 1 heure du temps na nga ozalaka na sanctification na nzambe bible lobi David alobaki mieux faut dépasser 1 minute dans ta présence au lieu de passer 1000 ans ailleurs elakisi nakoza na temu ke nalekisi na pembe na nzambe nakoganye biloko ebele par rapport ya kolekisa tana nga nyonso na bulu yeke na ba discothèque nzambe yo kamawa bele la puissance ya makila nzwasi na bomoi na yo loba na nzambe sokolanga na makila nzambe pambola ndeko na biso dora na Brésil nzambe pambola na São Paulo pambola titina na l'air oyo eza désert bata Londres na minute oyo eksekere beti bango ko profita atike lena kene musana na kota bien me wana ya sacrifice te nga kene musala lero te nga bimanda ku 7 heures passé 7h05 10 na kei mais tant na lamu ki eza sacrifice yango na bible lobi nzamba lobaki yesu alobaki bozo ya kopesa nga ba sacrifice oyo ezo coûter rien tant sur l'air yoko na prière eza lero misala no kulamuka ya lero kine musala osali sacrifice te sacrifice ali 4 heures net na Londres ya lero na lamuka te 5 heures 4h30 na zawana ya lero na mesana te mais so lamuka pona sambila eza sacrifice 2 heures 1h30 ya Brésil na São Paulo ya lero pongi ya kitoko na minute on a na mateya fanate ya lobby mercredi batinga mercredi prochain na hôtel na Michigan en direct et aux ala l'air ni 1h30 awa 2 heures ya awa et on a facilité t'es encore 1 heure de temps na hôtel en direct na Michigan en direct à Facebook bato à États-Unis bazo connecter na prière na bango na diriger prière exactement que parce que na naza spécial mais ils ont trouvé des grâces basala nzambe on a papa nanga basala nzambe minene nga na minute naza ko linzaka na musabi na ba préférer linzaka et so direction le komoko boy bien aimé ba moni grâce nzambe et bon ngana yo tout tala na l'air nyonso
ngana mango to sembela aka 30 minutes chaque dimanche hein? Mais elle quand tu sera 30 minutes voilà baza impacté et bongo yom to sera nga 1 heure chaque jour on allez impacter te ah non Soukwama bien aimé ah Kangola Mako bien aimé Soukwama bien la puissance ma classe c'est na bomo ina yo et sokola yo le banzambe longola nga kitambala bakanga na misu longola nga voile bazipanga na misu nzambe sokola nga na makila na yo bien la puissance ma classe c'est na bomo ina yo bien la puissance makila bien la puissance makila bien la puissance makila le sang de Jésus makila na yo nzambe et sokola nga makila na yo nzambe et petolanga kolona nya kokani na yo alléluia la version batum c'est verset 11 Psaume 84 11 mieux vaut un jour dans tes parfums que 1000 ans 1000 ailleurs. Na préféré na lekisa mukolo moko minute moko na présence na yo on a lekisa mikolo ebele libanda yo combien d'heures lekisa pour na théâtre combien d'heures yo lekisa pour na TikTok combien d'heures lekisa pour na kosala ba vidéo ezanga mutuna mukila et combien de minutes yo jomo na ngwe ebele collection na présence nzambe nzambe sokolanga na makila na yo nzambe makila no sokolanga belela makila no spécial sokola yo bien me belela makila no spécial na bomo ina yo belela makila no spécial epetola yo belela makila no spécial epetola yo na kombo na Yesu nzambe sokolanga ne kolele pa na yo nzambe kolona nga mimonisa nzambe tongwa lelo nzambe ne kolele pa na yo na petolama nzambe pambola basali na bilibao makila no nzambe sokolanga nani akokani na yo nzambe nani asalaka lokola yo oza nzambe kotikala nzambe nani akokani na yo oza nzambe molimo na nzambe qui est comme toi nani akokani na yo nzambe kombo na yo bikamo alléluia molimo na nzambe so esika na bomoi na nga alléluia qui est comme toi molimo na nzambe qui est comme toi Seigneur molimo na nzambe so esika na bomoi na nga molimo na nzambe tambusanga alléluia ngomba moko te alléluia tofukami tobeleli alléluia qui est ngomba moko te kotelema liboso babulami na nzambe problème moko te kozala fixe liboso na bana na nzambe fo koya alléluia nzambe molimo na yo ezwa contrôle na bomoi na nga kombo na yo nzambe eza kombo na nguya kombo na bikamo kombo na yesu bikamo na bomoi na ngai alléluia bona yo bikamo alléluia kombo na yo nde bikamo kombo na yesu masiya bikamo na bomoi na nga kombo na yesu masiya nde musala kombo na yesu masiya lobiko na bomoi na nga kombo na yesu masiya mabota na bomoi na nga kombo na yesu masiya délivrance na bomoi na nga yo moko pesa ngo kombo alléluia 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 nani akokani na nzambe napesi yo bolenge na bosina bisengo nango nzambe alléluia alléluia
Nani akokani na yo nzambe. Nani asalaka lokola yo. Alléluia. Souviens-toi de ton alliance, Seigneur. Kombo na yo nde bikamwa. Molimo na nzambe conduire yo. Molimo na nzambe tambusa yo. Kombo na ye nde bikamwa. Alléluia. Kombo na Yesu nde bikamwa. Kombo na Yesu délivrance. Kombo na Yesu mabota. Kombo na Yesu zanini pona yo. Oh Seigneur. Wapi nzambe alisekwa. Famille na ngezo lokela nga kufa. Mobali na ngezo lokela nga kufa. Mama na ngezo lokela nga kufa. Otonda ngolu nzambe. Alléluia. Kombo na Yesu za bikamwa. Alléluia. Oza nzambe. Pesanga bokonzi. Alléluia. Na biloko nyonso ekweyisaka bato nzambe. Na kweya lisono bapiège ya satana te. Alléluia. Nani akokani na nzambe oyo. Kombo na yo nde bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Yahweh. Kombo na nzambe nde eza bikamwa na nga. Kombo na Yesu eza nini mpo na yo. Mpa na nga eza bikamwa. Eza libala, eza mabota, eza musala, eza santé. Eza nyonso onga na kozanga na se na moyo kombo na Yesu. Car c'est pour cela Dieu l'a souverainement élevé. Et on lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Alléluia. Alléluia. Ozanza. Nzambe na likolo atinda mate ya bolingo. Atinda mate ya bolamu. Alléluia. Nani akokani na nzambe oyo. Alléluia. Nani asalaka lokola nzambe oyo. Alléluia. Ozanza. Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués. Je vous donnerai du repos. Le vrai repos, ça se trouve en Jésus-Christ. Azanzamba solo. Alléluia. Nani akokani na nzambe oyo. Pambola Josemande. Alléluia. Partir de la Belgique. Nani akokani na nzambe oyo. Nani asalaka lokola nzambe oyo. Alléluia. Qui est comme toi Seigneur. Mois de mars. Chiffre 3. Alléluia. Alléluia. Chiffre de résurrection. Chiffre à lycée quoi. Alléluia. Asalani ni pona comme l'homme. Alléluia. N'appelle la salani ni pona comme nazo comme référence. Alléluia. Na sala qui cité. Kaka na ba genou. Kaka na kolukelo ngina nzambe. Nzamba ko komisanga elembo. Nzambe salanga elembo. Nzambe salanga elembo. Alléluia. Nani akokani na nzambe oyo. Nani asalaka lokola nzambe oyo. Nzambe nazo comme elembo. Alléluia. Alléluia. Nani akokani na nzambe oyo. Nani akokani na yo. Nani asalaka lokola yo. Oza nzambe. Okotikala nzambe. Papa na pesi yo merci. Molimo na nzambe zwa contrôle. Molimo na nzambe tambusanga. Molimo na nzambe kambanga. Molimo na nzambe naza na posa na yo. Na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. Nani akokani na yo nzambe. Nani asalaka lokola nzambe oyo. Nani alobaka lokola nzambe oyo. Nzambe oyo abongwana kati. Nzambe oyo akosa kati. Aza nzambe. Akotikala nzambe. Akonza nzambe. Akotikala nzambe. Mokota kokani na nzambe oyo. Alléluia. Elonga emonani. Nani akokani na oza nzambe. Alléluia. Elonga emonani. Alléluia. Elonga emonani. Oza nzambe. Nani akokani na yo nzambe. Tozo telemela nyonso epesa nzambe gloire te na fina biso. Nyonso epesa nzambe gloire te na fina nga. Mosika na nga. Nyonso epesa nzambe gloire te. Nyonso satana lona na nzoto na nga. Nyonso balona. Bible lobi na mukanda Matthieu 15 verset 13. Nyonso oyo papa na biso loni te.
faut epikwa ba bien aimé Satan kolona ni na nzoto na yo ezana ba te belé Satan alona biloko na nzoto na bango ce n'est pas que pour tambola mabe bola na bien et après la mission tambola ka bien te et tambola les malamu te Satan ape asali masolo na epa na yo mais zape na batu mususu azo tambola bien mais Satan ya loni tout le monde a un livre Matthieu bayeko li baloni basutuka après kolona wana bake kolala mystère de nuit yo muto mona ozora pongi nokite na butu ofandela film te pongi so ya oti na ministère de nuit beleme sabela olexaka les rebelle liboso TV kotala batu o bako pese le côté na vie or c'est pendant la nuit que les méchants, que les diables ont sémé. Nabilanga nanzambe. Yeso planifia ki lobi na mardi na bandela awa na kende boy na osala boy. C'est bien. Pongeza ote na butu sambela. Non mais entra, non mais sale. Ezo kota ote so bima yote. Ofana na ba film ezanga mutuna mukila or moment on a sengela ko sambela tangu yosa distrait na ba film bien le Seigneur et ça n'est moment où le diable a soit kolona ba ekolinga tongo ba ko tala bi oh mais Yesu semence auto kuti la bilanga o ezo bota o zoloni amote Yesu alobi botika ce sont des paraboles, ce sont des choses. Oh Yesu alingaki atali sabiso. Mtabisa ki orge balona na kinza. Yesu balona bilanga baloni ba nzete. Bango ba ke kolala. Basu tukaboye. Diable pe na buto salini. Ay kolona kana terewa. Yo sali musala bien na moi. Mais na butu yebite nani akote la kiyo. Musika kindoki. Yangwana bien metam to priya ka koso mamla lo yengeti. Ba yeko li ba monango. Batuni. Yesu abile ba tangu bolala ki. Na butu ennemi ayaki ayebe kolona kaka esika bino kolonaki tala biloko diable asalaka bato eza bino na moi te bino na moi boya bachampion bomonaka bien butu ya mystère mosusu moi eza ya yo me butu eza ya yo te moi tongo lelo nzambe apesi yo me butu ezalaki ya yo te e mingi na tongo tovivaka oyo ezalaki prépare na butu po nzete ono elonamaka na butu me emonana ler nini bozongisa no na moi elakisi nini elakisi nini comment nzete baloni yango na butu e baloni yango moto amonaki bango te me bakomona yango ler nini na tongo elakisi nini elakisi tongo na biso bien aimé sanga makambo ebele ti babebiselaki biso yango mpe na butu est-ce que journée na lelo oyebi ndenge eza yo moto amonaka so moto aswanisi yo bobebiselinga journée ozomona babebiseli yango na moi est-ce que babebiseli na butu oyebi est-ce que babebiseli na butu no oyebi bien aimé nzambe aza malamu
Tu vas lire le verset 24. Il y a Matthieu 13. Elle leur proposa une autre parabole et dit, le royaume des cieux est semblable à un homme qui a semé une bonne semence dans son champ. Verset 25. Mais, pendant que les gens dormaient, son ennemi vint s'aimant des ivrés parmi les blés et s'en alla. Nabitangu ya lalaki na butu. Asutu kaboye, ennemi na ye pa salini. Aïkolon. Donc, to yebite na butu lelo, ennemi alone la kioni. To ko pikola banzete no ennemi alone na butu lelo. Pona tongo to vivre makama buzoba. Olamuka ki bien na ke sala ba sha ya biloko afeti ya mwana nanga. Obimi na ndako no bien. Okay, osonga boye, jenwe vimbi yo. Pona nini? Na butu. Baba kisaki no osala feti, osoma biloko. Baketu lo ba piège nzelo kotambola. Bien aimé ko keneke place pour mesana te na sambela na ngate pona mesana na nganzela wana. Non. Même bureau na yo tike ki mo lobby. Lelo ko zonga na bureau, bien aimé le Seigneur. Ngabloko na kamsana kangango na kadena. Ennemi oyo aya esprit. Ato kanginda na fungola, yasa libiso à côté là. Et ria kota senga fungola tiens. Abeta sonnerie tiens. Otali bonate. Mutazana se. Non. Non. Abitangu yo lali. Ni ne le kana sa pongi na yo. Tangu yo olala kabili le Seigneur. Bako bebisela koma kambu. Abitangu alali ennemi aye. Aye kolona nzete ya mabe. Ivre. Parmi les blés. Aye kotelo pondo me desu na loma. Sakini toto, azui pondu, asangisi wana fumbwa. Azui no madesu sani moko, asangisi ya mbala moko. Na moi balona ya bango ya bien. Mena butu. Abi menzeto ya kitoko kobote ya ngomo kote. Nga pe na koti ya nga ya mabe. Non, yo kati ke mutakumu na busoba na tomba bike no, nalala ki mpanza mabe. Bêtise. Ezane milimo mabe ya kotikolo na buto ganga olala ki mabe. Olala na même mbeto. Ofinika même gras. Otaka mutuna même coussin. Siko olala mabe ndenge. Botika ba langage mondain. Banda lelo soit langage spirituel béni de le Seigneur. Pendant la nuit, pendant qu'il dormait. Diable aïe. Aloni oyaye. Abi pendant que balala ki na butu, diable aïe. Ba butu no yo combien satan a bébi ça. Non là bon on sambe la te. Si le gala mo sala nsambe, la sambe libati pro. Lobata maloba mi bala volala. Nzambe butu na ngana maboko na yo. Lelo tongo itali. Na boy na mona. Faut le bango bien le Seigneur. Na moi na mona. Voilà. Pona butu o yebite ba kolona ni na libomu na yo. Ba kolona ni na nzoto na yo. Ba ko tieni na dossier na yo. Yo mona ki dossier na sala ki yango bien. Mais na comprendre que faut passer au bimela. Nganga mona so pesa ba réponse à ba questionnaire oyo. Na surtout ka boy na zouté parce que ma réponse la précise à l'obe. Parce que pendant la nuit, il y a quelqu'un qui est venu s'aimer. Ba zizani na ye, na vie na yo. Mutu mo ako s'aimer. Bloko ma bena ka seli bumuno na butu. Ako s'aimer. Bloko ma bena ka nzoto na yo. Bien le disque na 4 minutes au bout de la zambe.
semence nyonso bako seme na nzoto le fodima nyonso bako lona na bilanga na butu nzoto ne bilanga na yo musala na yo eza bilanga na yo ndako na yo eza bilanga na yo foyer na yo eza bilanga na yo nyonso oyo eza tout autour na yo eza ya yo diable akolona zisani na nzoto mbali na yo alors les fruits d'amour avec ça fruit ya haine alors les plantes d'amour avec l'on a planté haine na motema mwasi na yo alors les plantes amoni plantes ya prière ezabana avec ça avec l'on a planté dégoût yo mona no mentra na sima pesa osambela te botikama na sambela klo nzete nyonso oyo nga moko na loni te awe salaki nzambe te mtalona kia mais laki mutu ye munta olona ba pese ordre panzambe ngana linga vina ngeza la boye na kotanga cour boye sina sisi classe na kosala boye na kobala mosa boye na kobala mbali ya boye na kobota bana boye na kobota bana nombre boye na okende boye musala na nganda kuna linga ngeza la étage ezo musa boye est-ce que yo oyebi oyo ba ko lona na butu oyo so lona na butu bien aimé et ça toujours opposition yo continue c'est la visa bon ba que le non rejet yo continue demande na musala sire leka ba que non ba li so subatute ok c'est un bon plus apesa mbongo à l'état babi yo mikolo mbongo ezati nanya ngwa lone la kayo opposition tezo bonde na nzambe opposition nyonso ivre nyonso ba lone la kinga na butu lelo tongo oyo ekozala te na kopikola banda koderacine ivre nyonso elakisi nzete nyonso ya mabe oyo baloni na bilanga na yo nakozela ekole esika moko te na boyi nazopikola yango ekende na posa nango te balonelo malade eki ndoki na libumu eza ivre mobali ya moi azozela mwana mobali ya butu atie ozemi afin kozalaka na banose baposa kosanza basoyo ebele na munoko ya bana butu mais na mais ozo sentir babiloko wana munoko boye mais na libungu na lokesa te eza bana butu bana ko bimisa bango na fina yo ba sensation ya zemi mais na bomoto boye lokesa te eza bana kindoki yo olali na pongi na yo ba ekolona nzita mabe nyonso balona ki pona nga na butu lelo il faut bima mais bana ko bondela tambe bana ko pikola na zo pikola nzete nyonso o ba kolone la nga na butu lelo ivre nyonso ba yakotia na nzela musala nanga ivre nyonso ba yakotia na santé nanga na zo benda ngo ivre nyonso ba tia na nzela classe ya bana na yo ivre nyonso ba loni na santé bana na yo na classe na bango na mito bana na yo afin que bana ba koma bana lo yenge ba koma ba mimeli diamba ivre nyonso ba kolone la bana na yo na butu afin que bana ba koma na degwa prière na kombo na Yesu nzambe tozo pikola ba nzete nyonso oyo nzambe olonite oyo satana ay kolone pa na biso nani akokani na yo na kombo na Yesu na kombo na Yesu nani akokani na yo melme bondela nzambe bondela nzambe au nom puissant de Jésus non nom puissant de Jésus ivre nyonso oyo ba yakolona na ndako nanga ba kolona na santé nanga na ministère nanga na ligne oyo ivre nyonso ekoti na ligne po ya kosoka information bondoki kake na nzambe elanda bango ivre nyonso ekotaka ezalaka connecté na ligne oyo po na kosoka information spirituelle abe na monde de ténèbres ya lelo soka me koso information akufa na nzela zonga te akoma te akozwe lokote azala calciné moto nzambe tumbaye moto nzambe zikisaye na kombo na Yesu au nom puissant de Jésus nzete ni baloni ko na butu bien mabi tangu yo lalaki ona droit ko lale pongesa droit na yo lalaki kimia mo yebite na butu tangu yo lali so bongisa kiza lobi na tiongo na okene pas docteur na zana rendez-vous batala ngai mais yesa baby selion nzoto nyonso ba ko lona na nzoto na yo na butu lelo ekufa nzambe kufa nyonso ba loni na dossier na yo okezo réponse lobi na ambassade nyonso reja ki ndoki e amba moto nyonso ya rejet nyonso ya déception nyonso ya échec e amba moto
ivre nyonso oyo baloneli nga, ivre nyonso oyo baloni na nzela na nga musala afin ke nga batina nga baplace ezanga tina na kombo na Yesu nazobengana. Alleluya. Nani akokani na nzambe oyo moto nzambe tumba ivre nyonso batiela nga nazwaka basi malonga te na vinanga nana kutana mwasa malamu te nana kutana mobile malamu te nana kutana musala malamu te na kombo na Yesu pona nini ba ko lonela kayo nzete na butu tongo etani ba mibale malonga ba komona yo te basi malonga ko kutana bango te misala malonga ko zwate parce que ça na ivre ba lona kana bilanga na yo ivre nyoso ba lonelanga na famille tata nanga na famille mama nanga na nzela nga na tambolaka na zobondela yo na kombo na Yesu ono puisse bien me bondela nzambe me bondela nzambe ivre ni ba lona na nzela na yo soko ba nakama mbungu fo makamwe ko na foyer soko ba na ba démarche à voyage fo ba koma ko soana na mobile ba ko fingo lokola niama bien me dans le Seigneur ba zo siliso valeur ba mwasi na yo likolo alléluia moto nzambe ivre nyonso balona kina libala nanga lelo fo pikwama na so pikola ivre balona pona bana nanga pona mwasi nanga mobali na yo bino me bondela nzambe détruire pikola nzete wana pongi nanga nyonso babebisaka ngape na so buka na so bebisa nyonso balona kina butu et combien ma faveur eza contre ngati nyonso ya opposition nyonso ya opposition contre vie nanga ya moto nyonso ya opposition contre ndaku nanga ya moto na kombo na Yesu Nzambe mois de mars eza mois ya résurrection Nzambe sekuisa mabale kufa sekuisa mabote kufa sekuisa ba santé kufa sekuisa ba frère kufa sekuisa ba personnalité kufa sekuisa ba promotion kufa au nom puissant de Jésus dans le nom puissant de Jésus Nzambe ngana ko perdre le côté Nzambe ngana ko perdre le côté na kombo na Yesu nani akokani na yo Nzambe papa topesi yo merci ivre selon na makina butu contre nga contre mutu asana ligne contre mutu akolanda même en différé Nzambe ça na même impact et quoi na sa pouvoir na biso ivre to pikoli yango to waki yango nyonso abomsiki ya kindoki contre biso na tongo oyo kosala te Nzambe tongo epesa meli biso tongo oyo epesa meli biso na kombo na Yesu Nzambe zo contrôle ivre no ba lona kina butu nana lekana pongi e ko simbate nazo pikola ivre nyonso selon Matthieu 13 24 25 na kombo na Yesu eyamba moto journal le sa journal ko pambolama biro no se na kote ko pesa melanga ba collègue musala ba ko se soumettre pour ngai oyo nyonso bateki contre nga na nzela eyamba moto accident ko kwele loko nyonso za ya Nzambe te ekufa na nzo débrancher raison nyonso diabolique ezo pesa Nzambe gloire na vie nanga kake na Nzambe ebeta emenacé ba ivres ba lonela nga na nzoto la libumu na nzela na ba faire na ba relation eyamba moto nyonso bongse contre ngai na eko pikola ngo ba bongse na butu lelo eko salate Nzambe maloba na yo esala po nyonso ba bomba ki emonani nyonso ba kosala ki na butu na mona ngo na tongo na vivre ngo Nzambe na vivre ngo nkolo au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Nani akokani na yo Nzambe. Nzambe pambola libota na yo. Merci pour la journée kitoko. Oyo pessimiso. Pambola ndeko nyonso ba rendez-vous ya médecin. Eza ba rendez-vous ya sukwami na makila na yo. Eza positif, eza na faveur na biso. Nyonso ezo pesa Nzambe gloire te musika. Merci pour la bato ki musala. Bato ki ba bureau. Ba rendez-vous ya ambassade. Tam sur lelo, on a rendez-vous na mbali ya bien soko bokutana. Soki ba lonela ki on nzeta mabe. Po ba dégoûter yo boko musika. Rendez-vous no sosala mu fait pesa bien. Ya interview musala. Na tiki so na boko interview mukanda. Nzambe pambola libota na yo. Pesa biso makasi. Ivre to revese yo. Olongwe na communisme siya. Amen. Nzamba pambola biso nyonso. To passer une excellente journée. Na kombo na Yesu. Bande kwa Saint Paul bozo na pongi. Nzamba pambola bino. Ye lo ba ke pongi na ngana so sombe. Ivre o sala te na pikoli yo déjà. Ko sa longote. Bye bye. Nzamba pambola biso nyonso. Amen. Nzambe sunga.